cas nous merci lisusu lelo na ndengo ndimaki koya na live pona ko solo la en direct na aba abonné à Basi ya Congo pe ba fan na yo mingi o ba retrouvaki yo na émission o to sali ya Basi ya poto ba te belé ba sepeli pona o solo la ki bien mais yo moko personnellement point de vue na yo eza nini par rapport à émission o. En tout cas, je suis flatté. Il y a aux Alapembeni na yo. Pour aux Alapembeni na yo, nous représenté. Pas signé sur le monde. Balobi basinde bazabo moya mibali. Na offert comprendre na nous ba mama na ndenge to sala ki émission na biso ezala ki pona critiquer ba mama te. Ezala pona rocha makambo au point pona kobongisa ba point oyo ezo bebisa. Bon, ceux qui ont qui à travers, n'a pas que mingi ba comprendre qui mais oh ba comprendre qui bien te. Les ali pour na ko, moni na famille to na ndako dialogue est très important. Bato ba kimisa dialogue, ba kimisa bolingo. Ceux qui dialogue est na ndako vraiment ça 70% ya séparation. Na mabena malamu faut bo dialoguer bo tsama na misa, mutuna mutazo part na epo bo avancer. Yango moni to pona ki sujet oyo ezo bebisa to ezo kabola. Merci na idée na yo maman nzamba pambola na inspiration oyo zwaki à travers inspiration na yo ndenge pe pointa ki to solo na onanga bato ba se retrouver eza ba point auto banda ko débattre en de temps en temps surtout longo na point ya ba maman to kena ya ba papa pourquoi pas ya bana o bana biso pe awa mingi bazozwa mentalité ya Europe bazobungisa authenticité ki tetete se yé makasi bazobunga mo muke na biso et yo sala na ki to côté do ba africain to tikala ba africain mwana yokaka baboti oya biso bana awa ba yokaka te lokwa bapekisa bango babeta bango te bakoma kobimane ndenge balingi kokotsa ba copain na âge oyo esengeli te tokoloba bango plus tard mais tozana te lelo na mwa muke na remercier batu tu basalaki ba réaction na ngomona ba commentaire na bango o pe ba comprendre te bazwa temps batala bien ba comprendre donc tozozongisa batu na nzela tozolinga ba congolais bazala ba exemplaire nde mamboka msupe ezali donc bref en un mot merci na ngapina na batutu o ba comprendre na bato pe ba na souci ba contribuer na ba commentaire na bango tout ça l'échange d'esprit to lukato ye ba place ni to bongisa o ebebaki o pese bongi to améliorer to bakisa mais kala mingi te ndeko na bino oyo bolukaka abunga kala à travers Mama Betty tozolinga à travers Mama Betty na Basi ya Congo donc so nazo ba Mama Betty donc yom to représenter Basi ya Congo donc na souci ya ko kolobela ka makambo eza na vie sociale to se limiter kaka na ba sanité ya ko tindela batu ba nidité ya batu eza na misu te eza malédiction na misu ya batu ba focaliser kana yango donc à travers Mama Betty nzamba inspiré to meka kosolola makambo bato bazo chap na kate po tozonga na nzela donc biso to banosala ngo à travers ba sketch na biso to te ya bato to transmettre message donc alors tous on a besoin de soutien to bengisa bato nyonso po ba na souci à soutenir ndeko na bango camarade na bango noko bana papa leki ya bana leki à travers Mama Betty bo benga na numéro na e bo pesa souci na bino sopoza na histoire na olingi to le blanc po batu belé bazana ba histoire na bango o bazo kufa nango o bazo lela nango mais moya obimisa ngo ezate moya obele les ate po bazana sima caméra donc so zana histoire no lingi to bimisa ngo na miso ba toto tela yo moto moko obengi Mama Betty a ozala na biso to sali histoire ngo batu ba comprendre so esengi to lobela ngo boto ko lobela ngo donc po bo sana te ba ndeko na biso mingi bazo sibir ba makambo ba ko sibir te na Goma to kosenga na ba pasteur o ba yoke o nzamba yoke la bango bu sambela pona mboka Congo mingi pe pona ba konza mboka po soki nzamba soutenir ba konza mboka nde kimé ko kota na mboka mukamuna biso pe okende bien donc ba congolais ba na lipamboli ya nzambe mais sauf que banguna babundisaka makambo ezongenga ba étoile o ezo briller makambo eza bien nde place satana vandaka pona ko mbrier bana na nzambe donc le roi ba congolais bana souci ya mboka na bango evanda yango zo mona mingi ba combattant bana mboko bazo bundela mboka na mona musika na ba position nyonso bana ba on est supposé combattante ozo bundela mboka nao na ko zongisa bato na nzela o babungaki
donc mutu tu na point na ye aza combattant donc po toloba ebele te bato oyo baza na besoin de soutenir artiste babenga mama soki oza na baide moko tokoki koloba yango bobengi mpe mama